bazalaki bilombe balobaki ete antuka oyo ekoya eya ndenge aye koloba yika mpiko kino kufa na kopesa motole ya bomoi batata na bamama place wana elingi eloba nini yika mpiko kino kufa na kopesa yo motole ya bomoi elakisi ete tata nzambe atalaka ebandeli te me tata nzambe atalaka suka soki obande mosala na okino suka nde kozwa lifuti me soki obande mosala okumisa yango na suka te lifuti eza te. Mama na biso abandaki mosala na ye na bomwana nakanisi toyokaka histoire abandaki mosala na bomwana akota klase tatanga te natina kaka na likambo oyo memo ndenge kotambola na bakamarade ndenge totambolaka biso bana mokolo mwa lelo na bageneration nyonso kaka toloba me ye makambo ne ezalaki ya ye te. Papa Fumambanza apekisaki ye makasi po ete akota na banzela wana. Et puis mama azalaki jeune fille mais soki alingi asala likambo fo Papa Fumambanza ayeba. Soki Papa Fumambanza ayebi te ye pe akokosala te. Akokosala te. Donc amepesaki kaka na mosala oyo ya tata na ye Papa Fumambanza. Bato nyonso yo bazalaki koya na nkamba. Ndenge toyokaka histoire mama Mwilu mukolo azalaki kotika biso azali kolendisa Papa Fumambanza ete kiangani kotalaka mopaya na elungi te talaka mopaya na libumu tango mopaya ye bongisela ye liboso soki ale na ye nde bokota na masolo likambo wana pe vraiment ezalaki devoir ya mama na biso mama Nkwakiadi kiangani Suzanne amipesa nzutu na molimo pona kolamba biloko bato balia meme alembi eri nyonso Papa Fumambanza kobenga ye kota na kikuku vraiment moya discuter eza te il faut kaka tosalana ndenge papa lobi mama Fumambanza nde ye moto azalaki koyokela ye mawa me pe moye pe mama Fumambanza aloba eza te ezali faute ya tata na yo te eza faute mosala oyo batikelaki biso donc nde azalaki komipesa butu moi na mosala oyo na kolemba te. Nakanisi avant-hier tolandaki lisolo papa mokonzi abule mokonzi toyokaki sango tango abondelaki pe apesi programme alobaki ete vraiment mokolo mosusu Papa Fumanlongo ayokelaki ye mawa na tim na misala repo eza te alobi ete tokende na Kinshasa okende kozwa mwa repo nde mama kendeki na Kinshasa me tango bakomi na Kinshasa ye moko mama lokola mesane mosala na ye lokola ndimaki mosala na ye nde asengaki nzela papa vraiment nazali kozonga na nkamba bango pe lokola bazali banzambe bayebi devoir oyo bapesa ye nde bayokanaki na papa Nkulutu nde bazungisaki ye na mbuka awa na nkamba tango azongaki na nkamba nde mama Mwilu azalaki na pasi me tango mama Mwilu amoni mama na biso mama Mbuta mama Nkwakiadi kiangani Suzanne alobi ete nasepeli mingi parce que nazali komona yo te nasepeli lokola ye oye nzoka nde nasepeli lokola oye ezalaki pe na makambo mosusu nde mama Mwilu ndenge Papa Fumanlongo alobelaka biso na babande toyokaka mama Mwilu azalaki na ye na maladi te ete basimba boye basala boye amonaki ete tango na ekoki po ete atika biso amonaki ete kala mingi te Papa Simoke Mbango azali kozonga aboyaki ayi kokuta ye na nzutu oyo nde kosepelaki tango amonaki mama Nkwakiadi nasepeli lokola oye après mama Mwilu pe atiki biso mokumba nyonso kolamba butu kolamba moi kosala boye bamaya moto nini donc nde amipesa mobimba donc nde fete ya mama Mwilu elekaki kitoko nakanisi moko oyo bazalaki na tango wana babosane makambo oyo mama Fumambanza
amipesa mingi mokolo mosusu ayebisaki biso lisolo mena na luyenge ya jeune fille na ntango wana mwa bozwa ezalaki mpona kolokuta bandika ala baninga bazalaki kokende kolokuta bandika ye pamonaki ete amalamu nalanda bandika me bayokanaki na tata te ntango akendaki kuna amonaki makambo ya kokamwa atala mituka minene ya basoda na kati na zamba aza kutunga tuna baninga ese boza komona mituko te toza komona te mutuka eza na se matiti ezali ko tremble kaka ndenge te bademare mutuka me baninga baza koyoka te me ye aza koyoka tala mituka monene ya basoda atala pe basoda ndenge baza kosala croisement ti tangu esilaki ayaki na mbuka papa tuni okendeki wapi do papa nalandaki bandeko bana ba jeune fille kolokuta bandika ese oyebisaki ngai papa limbisa nga makambo ebele meme histoire toyokaka ya manœuvre de Kimaza mama avivaka makambo wana ntango batambolaki na bazamba babeleli moto akota zamba te pendant 2 semaines me basoda bazalaki kotambola kati na bazamba me ntango mission na bango ekomaki na suka po ete esila papa Fumwambanza nde atindaki mama na biso na baoyo bazalaki kopesa maboko po ete balamba biloko ebele nde balambaki biloko ebele biloko wana bakwanga na bapondo na madeso na basardine babwate ya sardine bamemaki yango na zumbu ya kela kuna papa lobiete botika biloko ya oyo awa nzoka nde basoda nyonso oyo bayaki na mission oyo wana ya manœuvre de Kimaza nde rassemblement ezalaki na place wana na zumbu ya kela tango nde babimi papa Fumwambanza apese bango biloko wana nde baliaki basepelaki batonde bameli nde bazongaka donc makambo ezali mingi memo kala mingi te avant ye kotika biso presse bazali kotia bande ya masolo na ye oyo papa Fumwambanza ayebisaki ete na kotinda yo esika mosusu na bakorali Yerusalemi bazalaki ebele na basection ya nzinga ya Nkamba donc batambolaki makolo avant tozwa di panda batambolaki makolo tikuna na mangembo kokende na kozonga na makolo donc makolo ekomaki pasi mingi kotambola ekomi ça ne va pas bazwaki bakasa po ete batambola nango bazoki na makolo mpona nini kotinda matosaki mpe na retour na bango makambo bamonaki ebele bato baza kokoka kotambola te me ayokaki ete mboka moko kuna mutuka ezali kuna nde amata akendeki mbango kuna bakutani na chauffeur ti vraiment osalisa ngai nazali na bato baza kokoka kotambola te chauffeur nde andimaki ti bon nazali kozela boya akende kozwa bango nde bayaki ti batambolaki po ete bayi kokuma awa na mpanga kuna nde bayaki koyoka sango ya sika ete tozudi panda mama amipesi mingi na mosala oyo andimaki yango batata na bamama awa na verset 10 balobi nini mpona molongi akozwa pasi na kufa ya mibale te mpona molongi akozwa pasi na kufa ya mibale te bakufa eza boni bakufa eza mibale kufa ya liboso ezali ya nzoto kufa ya mibale ezali kufa ya molimo mena tango biso toza na école de formation école biblique tata Nsilu directeur ya yambo oyo bapapa batiaka nde aza kopesa biso kuru wana aza koyebisa biso ete biso bato bakufa eza mibale kufa ya liboso na kufa ya mibale kufa ya liboso ezali kufa ya nzoto kufa ya mibale ezali kufa ya molimo mena oyo alongi na mosala tata Nzambe kufa ya mibale ekozwa yo te nzoka nde kufa ya mibale ezali kufa ya molimo tango ozali kotambola na désordre ozali kokufa na kati na molimo alors alobi na biso ete kufa ya liboso ezali kufa ya général kufa ya biso banso tokokufa nkolo Yesu akufaka papa Simoke Mbango akufaka alors bapapa pe bakokufa
na tango wana bapapa bazali kokoka bango misato bapapa bakokufa ezalaki kobangisa biso mingi bapapa bakufa mbo soki bapapa bakufi tokosuka ndenge nini epuis tokozala ndenge nini tango mosusu kondima tango mosusu mwa kese ezali bapapa bakokufa te toyi komona papa nkulutu atiki biso le 17 avant kutu batika biso papa nsilo lobi na biso te papa Fumolongo dengenda kuntima ayebisaki biso ndenge bakokendela na kokufa liboso nani akolanda pe nani akozala ya suka donc tango toza koyoka makambo na kobanga toyi kosutuka papa nkulutu atiki biso vraiment ezalaki likambo moko ya kokamwa epesaki biso vraiment émotion pe makanisa ekendeki mosika bon papa Fumolongo papa dengenda maîtriser biso papa Fumambanza paza ko maîtriser biso tolela mbuta na mabondeli toyi kosutuka papa Fumolongo dengenda kuntima atiki biso vraiment ezalaki ça ne va pas mais papa Fumambanza aza kolendisa biso ti bobanga te leke papa leke akozonga akei akozonga na lolenge mosusu bon tokitisi mitima totala papa Fumambanza ye wana pe akei vraiment passe mingi na mitima mais papa Mokonzi Abule aza kolendisa biso bo maîtriser botika kolela nzoka nde kufa ya oya nzoto oyo ezali kufa ya general nane moto ayebaki ete lelo oyo ndenge toza koloba boye mama mbuta atika biso ezali kufa ya nzoto toyebi ete bilaka ya bapapa ezali parce que bible eza koloba nkolo so alobi ete solo nazali koyebisa bino bamosusu kati na bino bakokufa te kino bakomona makambo ekimona meso oyo baza na bilaka wana bazali me kufa ya liboso ezali kufa ya general tobongamaka na tango papa Semoke Mbango azwaka mosala akendeki kotuna permission epai tata Mvuti ndompetelo tata Mvuti andimaki ete banda mosala alake kopesa réponse na nkolo Yesu nkolo Yesu asepelaki ete na sepeli me sikoyo bokende koyebisa bambuta batuna nasalela bango nini parce que likambo epesi ngai esengo tango akena bambuta balobi te biso likambo eza kodéranger biso kaka liwa kende koyebisa nkolo Yesu alungula liwa nde papa Semoke Mbango ake koyebisa nkolo Yesu réponse nde nkolo Yesu ayebisi papa Semoke Mbango bango lokola balobi ete nalungula liwa mena liwa ezali nzela mpona komona tata Nzambe me ntango na kolungula liwa nini tokoremplace na place ya liwa kino lelo likambo oyo asengaki po ete asalela biso ti lelo ezali kale ye moko tata Mokonzi Abule tata Molimo Santo ye kaka yebi nini akosala na place wana donc kufa ya liboso ezali kufa ya general me kufa oyo ya nzoto kufa general kufa ya molimo nde yango tobanga kati na bakufa mibale oyo tobanga kufa ya molimo parce que soki okufi na nzoto okufi na molimo okei zero ndenge papa lobaki ete ndayiso ezali liseko ezali alors soki okufi mbala mibale okosekwa te donc batata na bamama tozala ya kobongama lelo ezali mokolo ya esengo parce que moto azalaka na bafete misato fete ya mbotama fete ya libala pe fete ya mariage lelo ezali fete na ye azongi na ye alongi na ye donc ezali fete mpona kopesa lukumu mpona kosepela alors likambo ndenge tolobaki ete oyo mosusu tokosala yango lokola na bareference po ete totanga mingi bazalaki komitungisa me tata mwasi sikoyo esika nini akopemela makambo ya bapapa ezali bien tracé soki biso totali ndenge tozali koloba ete biso tozali bafotokopie biso bakembangiste me tozala photocopie corrigée alors soki tokamati bayuda parce que papa Fumolongo alobaki ete place bakome moyuda directement remplacer kembangiste soki totali na bayuda bazalaki na bakoko na bango oyo bazalaki kobenga ete banzambe
toyokaka ndenge totangaka na Biblia. Nzambe Abraham, Nzambe Yakobo, Nzambe Isaac, banzambe ya bayuda yango wana. Biso pe bakembangiste tozali na banzambe na biso. Papa ke solokele, papa de lunga na papa de ngenda kontima, bango nde banzambe na biso. Papa Molimo Santo, papa Simoki Mbangu Kiangani, yende papa de ngenda kontima, bango nde banzambe na biso. Mena bayuda bazalaki na cimetière oyo bazalaki kokunda banzambe na bango. Bankoko na bango oyo babengaki banzambe. Cimetière wana soki botale na mokanda ya Biblia, Genèse chapitre 23. Donc nde kuna nde cimetière oyo bakundaka banzambe ya bayuda. Abraham, Isaac ne Yakob bakunda maki kuna. Babengi kuna Makapela. Donc kuna na Makapela kuna nde bakunda maka. Kuna bisope bakembangiste. Tozali nesika oyo banzambe na biso bazali bafandi. Awa ndenge tolobaki ete Makapela kuna ezali tandi. Nzinga na banzete na lidusu na pene nyonso wana. Donc kuna nde bakundaka bakoko na bango. Biso pe mama mbuta kokende sika mosusu te. Parce ndenge tolobete Makapela ezali etandi. Donc kote mosusu bazalaki kokunda na bana na ba mosusu oyo bazalaki kotambola na molongo. Kote pe mosusu bango moko banzambe nde bakunda maka. Awa kinlongo na biso yango oyo batata nzambe bazali kuna na kati. Pene na mopanzi wana, donc nde kuna nde mama mbuta akokundama. Yango batata na ba mama. Ndenge tozali kolobete famille sainte ezali kamba kosakana te. Bango nde banzambe. Bango nde banzambe. A part bango na ngumba oyo mutu mosusu akokota te. Soki ozana elembo te, soki ozana elaka te. Donc tosepela mingi batata na ba mama mpona départ ya mama na biso alongi asali mosala makasi. Biso pe tolanda ndakisa wana. Ndenge totangi na mokandete nzambe katala kabiandeli te me atala kasuka oyo abande mosala kinu suka nde wana kozwa lifuti. Na kanisi biso bato totikali ezali ndakisa pesi biso po ete totambola na matambe wana po ete tolonga na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Botela matosambe. Tata todiana mu mazulu. Bika nkumbwa kuyazituswa. Bika kifumu kyako kiza. Bika luzolwa kuluvanga mavantoto boso muzulu. Dia kwetu kwa lumbuka lumbu tovana lumbu iki. Utu yambu dila mfuka zetu boso betu petu yambu dila ngabatu vuidi mfuka. Kututuala ni mumpuku munuko kansi. Ututani na munankuwa wambi. Kadiki yako kifumu yengolu yenkembo. Biamvu yamvu munankumbwa seyo mwana pevi anlongo. Amen. Mkunga.
Bakomba Mbundu Diambou, il y a les représentants légaux, premier suppléant, directeur de l'école de formation biblique à Walonkama. Mate ya Moxeli Bisson, Mkana Mibale, Mkana Mibale ya Moïse, Mokapoya Mibale, Zele ya Yambo Kilozomina Sambo, Pe Mkanda ya Emoniseli, ya David, ya Yohan, Mokapoya Mibale, Zele ya Zomi, Kino ya Zomi na Moko. Exode chapitre 20, verset 1 à 17, Apocalypse chapitre 2, verset 10 à 11. Tozana discours te, mais tozana mo oyo tokoloba. Ndenge tongutolo landa awa eza famille ya mama Mwilu. Ngai nazokoloba, ngandi nazoko représenter famille. Merci na batu nyonso baye kotalisa biso na liwa oyo ezwi biso na kati ya libota. Tozongisi matondo na mkonzi ya bule na bakonseye na batu nyonso oyo baye kotalisa biso. Mama oyo alali lelo kombo na ye Mama Kwakiadi Suzanne. Mwana ya liboso ya papa de Lungana na mama Kiwa. Kombo ya mama Suzanne Nkwakiadi, ce n'est pas en vain, papa qui est kombo ya mama Nkwakiadi. Ce qui totali na kati ya libota, mama Nkwakiadi, leki oyo alandi mama Mwilu. Mama Mwilu abotami, mama Nkwakiadi alandi babotami moko, mama moko. Biso to botami na kati ya libota ya mama Nkwakiadi. Do o alali aza koko na biso. Tozana maloba mingi te pona koloba. Liwa eza nzela. Mutu nyonso aza na parcours na ye oyo ezozela ye. Mbuta koko na biso tozana makambo mosusu te ya koloba. Kende malamu biso pe totikala malamu. Musala na yo oyo salaki emonani. Biso tozana makambo mosusu te. Kende na yo malamu biso pe totikali na biso malamu. Toselisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Oyo naza kozwa maloba ezali chef de famille ya bapapa. Pauvre Noko Masala oyo azalaki chef de famille atikaki biso. Histoire ebani. Sika na oyo uti kokwelela biso mama uti kotika biso lelo eza kosala famille mobimba pasi o famille mobimba ya azalaki likunzi azalaki nzela oyo biso tozalaki kolanda na ba conseil na ye pona kosunga libota lelo ya uti kotika biso famille mobimba ezuye likambu ata moko te yango wana mama topesi yo nzela okende malamu opema na kimia ozala molobeli ya famille mobimba obosa na biso otiki te otiki bakoko bana kanisela biso mama po tolanda lokolo na yo mingi ya koloba ezali me monsieur eza kosala biso tosuki ndenge wana na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Molimo Santo maloba ya ba mama ya mokili mobimba pona bokabwani ya nzoto na molimo ya mama conseillère direct ya tata mokonzi ya bule mama Mbuta Kwakiadi Suzanne na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo biso ba mama ya Lingomba Kimbangiste ya mokili mobimba tozongisi matondo mingi na tata Nzambe nkolo Yesu pe tata Molimo Santo pona ndenge tosangani awa na nkamba Yerusalemi pona libengami oyo tozwi mokolo ya lelo
na mama na biso mama conseillère direct ya tata mokonzi ya bule mama Mbuta Okwakiadi Suzanne oyo atiki biso na mokolo ya minei le 1er juillet 2021. Mama bapasi oyo otiki biso na yango kobosana te. Zala molobeli ya batata na biso ba mama. Liloba oyo zalaki kolobela biso tango nyonso pona misala ya Yerusalemi ete tolemba te. Mutuna na yo ezalaki boye. Tumata o tukita. Nyonso wana pona kopesa tata Molimo Santu maboko. Biso tokotikala kobosa na yango te. Nzembo na yo tango nyonso ozalaki koyembela biso. Soko ozali na posa topesa tata Molimo Santu maboko pona misala. Kanda twabakidi kwa tata Simo. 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 Osukaki wana te. Tango nyonso ozalaki kosenga biso na tango ya misala. Tokolemba te, tokolemba te, tokolemba te, tokolemba te, mame nzela nkamba, tokolemba te, mame nzela nkamba, tokolemba te. Mama, tosengi opesa biso makasi, tolanda matambe na bino, tobunga nzela te. Tosilisi na kombo ya tata, mwana pe Molimo Santu. Amen. Luanzambe olongede nselo olongi yenzambe kevunangako munaya twazulele wa kwando na Nkwakiadi Kitudia topesi matondo mingi na mfumu kimbangu kiangani ndenge ya pesi biso lilobawa na mabele ya nkamba kamba ya ntuka Kongo ya nkulumbi kulumbimbi ya mfungu tule mfungu tulendo ya mfumu kimbangu ya solo biso tuzalai kobenga ye ndona Nkwakiadi sukamoni biso azongisi ba mfumu esengo na biso ezali ete lingomba oya mfumu kimbangu eza kotosa mosala oye asali ye aponi mokolo oyo ya ndona Kimpavita ye asali mosala oyo Kimpavita asalaki kokongola pona kobundela ekolo kobunda po ete mabele zonga na makasi na yango ndona Kimpavita atumbamaki apesaki sango na kotindela bino Kimbangu mokolo ya Kimpavita ezali mokolo tobengi le 2 juillet mokolo ezalaki na biso lobi mokolo oyo ndona Nkwakiadi Kitudia akoti na kati ya nkamba na mokolo oyo ya Kimpavita oyo mokolo sango
ya mfumu Kimbangu epesamelaki. Soki Kimpavita akendaki na moto pe alakaki ete Afrika ekotelema. Soki mfumu Kimbangu atelemaki alobi ete mondele akokoma mwindu mondele tango ya mwindu ekoki. Soki mfumu Kimbangu Kiangani akokisaki ya ye le 24 décembre 2020 atelemisi Congo, atelemisi Afrika. Kasi sengo na biso ezali ete ndona atelemi pona kokende akokisa. Akokisa oyo sengaki ye. Mfumu Kimbangu Kiangani. Tango ya bitumba esi ekoki. Ndona si atelemi. Tosengi na yo matondo mingi po tomoni ete opesi ye sika na kati ya nkamba na mabele ya nkamba. Simbi kiantete muna ntoto wa nkamba. Muna tia to mfumu Kimbangu. Muna Kimpavita muna ntuka Kongo. Muna Kongo dia ntuka Kongo dia ntotela. Tokosenga na bino na kati ya Lingomba. Ya solo to solo laki na papa, to solo li na mama, mfumu akanda. Ba epsi biso to si to pesi nzela. Ba pesi bino nzela, ba yepe koloba yango ba toyoki. Bo telemisa ye. Place ye a telemi na elima ya liboso ya nkamba. Bo pesa ye nzela asilisa o nyonso tozali kozela. Biso tozali ya kotelema. Tozali na bino elongo. Botombola ye elima na ye ebengama na bandimi nyonso ya Kimbangiste. Esika oyo ya misala ye amipesaki. Tozali na tangu nyonso ya kosilisa oyo tozali na yango awo ezali maloba ya mokuse. Oyo Nzambe akangi likolo mabele ekangi na se. Tika ete nzela na ye ezala ya malamu ezala ya kotelema. Bilima nyonso kobanda nzela ya mai, ya moi, ya mpepe, ya mokili. Esika nyonso atelema. Afungola oyo yango esengeli. Azwa moto ya Kimpavita. Oyo etelemisaka mfumu Kimbangu etiki mfumu Kimbangu Kiangani. Ekokisa. Ekokisa. 2021 centenaire yango toluki. Tokoma na suka na yango te. Alakisa bilembo na ye. Ndenge bakoko babongisi. Ndenge Nzambe na ye atelemisi ye. Nzele kende malamu nkitudia kwa kiadi. Maton. Tufia uke. Tukunda. Et du Saint-Esprit. Sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu. Nos chers papas et mamans, les conseillers directs, à nos mamans, à la famille de l'illustre disparu ici représenté, chers frères et sœurs kimbanguistes, aux sympathisants venus nous rendre visite en cette circonstance. En ce jour du 3 juillet 2021, jour de grande tristesse et de beaucoup d'émotions, et surtout jour de mémoire en l'honneur de notre chère bien-aimée maman, Kwakiadi Kiangani Suzanne, fille aînée du papa Dialungana Kiangani Salomon et de maman Kiwa Sisilwa Kisita Marie, grande sœur de sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu,
conseillère directe de son éminence, qui nous a quittés le 1er juillet 2021 à la suite d'une très courte maladie, qui est l'illustre disparu. Né le 18 septembre 1948, d'une famille de 6 enfants, né de papa Dialungana Kiangani Salomon, comme je le disais, et de maman Kiwasisilwa Kista Marie. Les 6 enfants sont les suivants. Il s'agit bien entendu d'elle-même, notre illustre maman, suivi de papa Simon Kimbangu Kiangani, de papa Vituvudi Kiangani Zako, de papa Mbenza Kiangani André, de maman Tsona Kiangani Marie et de papa Diangenda Kiangani José. Marié à papa Kitoko André, de cette union naquirent 3 filles. Maman Néline Kitoudia, maman Tsalolo Pauline et maman Kiwasi Silo. Depuis son jeune âge, elle est restée très attachée à sa grand-mère, maman Mouilu Kiangani Marie, ainsi qu'à ses parents, qu'elle avait régulièrement et constamment assistés à travers les travaux ménagers, notamment la réception et la prise en charge des différents visiteurs, les pèlerins, depuis la clandestinité jusqu'à sa disparition physique. Elle est restée le plus souvent dans le secret de sa grand-mère et de son père. Papa et maman ici brièvement brossé son parcours familial. Que dirions-nous de sa mission? Maman, quoi qu'il a dit, Kiangani Suzanne, avait visiblement une mission spirituelle digne d'un enfant de Dieu. Exemplaire, persévérante, courageuse. Elle a su incarner l'image de ce qu'un kimbanguiste doit être de nos jours. Il y a quelques jours, elle était parmi nous, recevant, exhortant, éduquant, instruisant ses enfants aux côtés de papa Simon Kimbangu Kiangani et de nos papas et mamans, les conseillers directs. Elle a été pour nous cette bibliothèque, cette historienne qui aujourd'hui nous manque et nous manquerons encore longtemps. Par sa mémoire, à sa mémoire, nous sommes ici tous réunis pour lui rendre un grand honneur, un grand hommage pour tout ce qu'elle a réalisé aux côtés tant de ses parents, tant de papa Simon Kimbangu Kiangani encore aujourd'hui. Encore une fois, l'Église tout entière, réunie derrière sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani, rend hommage fièrement et dignement à notre chère maman qui nous coûte à ce jour. Voilà le peu de mots que l'Église adresse à la communauté internationale à l'occasion de la disparition physique de notre chère maman. Que vive notre chère maman, que vive l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, que vive sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani. Je vous remercie.
Successivement dans le discours, il y a Afki, sur le discours, il y a Afki et Leki, dans le discours, il y a Lingoma. Bolimi Sabiso, Tozali Kosala course en temps. Tozali Kosala course en temps, papa protocole, Kosali Sabiso. Kosali Sabiso, papa Azali, Babele Madeja, Tobeni, Maman, Rose, To, Oyezali, représenté dans le discours, Belema. Ma fleur nyonso tobomba yango ntango tokokende esika tokokende kotika mama nde tokotia bafleur na biso bolimbisa biso tosengi epai ya bamama boya nokinoki mpo na discours na bino. Mama, normal boso. Mama. Na kombo ya tata, mwana, pe tata Molimo Santu. Biso, bana, pe bakoko. Na yo, mama Kwankiadi Kiangani Suzanne. Toyei, lelo liboso na yo, na miso, ya batata na biso, oyo totikali na bango. Kopesa yo lokumu na ya suka. Tozali na mingi ya koloba te. Tozongisi matondo mingi epai na yo na chance oyo opesi biso ya kofanda pembeni na yo na mikolo na yo na mokili. Na matei na yo oyo tiki te koteya biso mikolo nyonso. Na ndenge ya kotambola kolanda matambi na bino. Na mokolo lelo omoni ndenge otiki mokili na pasi. Mokili ningani bisika nyonso. Maladi, liwa, nzala, pasi na pasi. Tosengi na yo obosa na biso te, okanisela biso. Matei na yo oyo tei biso tokotika yango te, tokolanda yango. Bolingo, bomoko na mokili mobimba. Ozala molobeli na biso epai okei, kimeya epai na biso, na mubu oyo ya centenaire,
mpo na biso ezali elonga moke tolingai tosenga epai na yo yango wana na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Alors, yasolo bino nyonso bozala na biso netinga nyonso na ngonga oyo bozali kolanda ete tozali na temple bozali kolanda biso uta nkamba elisema sika na kati na temple ya
En place, repos. Musique, garde à vous, ouvrez les bancs. En place, peu. Gardez à vous pour le salut. Salut. Clairon, hommage à la conseillère directe, Maman Suzanne Kwakiadi. Main fixe. Maman conseillère direct, Maman Suzanne Kwakiadi. Uta mboka Kinshasa, bana na yo na kati ya Lingomba. Tosepelisaki yo na mosala monene yo osalaki kati na Lingomba. Oye monani na miso ya bato. Lelo tokomi na Yerusalem. Esika banzambe na biso bazali kozela bino. Na nkembo na bino oyo ndenge boyolakanaka pe boyokanaka. Mama, na mosala monene yo salaki. Na tina na lokumu ya yo. Biso bana na yo. Na kombo ya Lingomba mobimba. Toye ko dekore yo. Na elonga yo osili kolonga. Po ete mosala na yo monane kati na biso. Yango toye ko dekore yo. Esika yo kei mama. Omoni ba pasi oyo tozana kati na mokili. Kati na Lingomba. Kati na mabota. Kobosa na biso te. Zala molobeli na biso epai ya banzambe na biso esika bilo bozali. Na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. Amen. Équipe de décoration en place. Musique pour la décoration.
Clairon à l'honneur de la conseillère directe, Maman Suzanne Nkwakiadi. Fleur. Tosilisi na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Biso nyonso tobanda kimia pamba te toyoka liloba oyo ya motuya oyo tokokende na yango ekopesa biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo ya liboso toza na esengo topesi merci na chef de l'état na gouvernement nyonso na lingomba bandimi na bandimi te lisalisi tomoni yango banda makambo ekweyaki tomoni manso bozali kosalela biso kimia mpe tomoni yango na yango nde topesi bino merci. C'est vrai, ezaliwa me na mwana moto bafeti ezalaka misato ya mbotama ya mariage pe ya liwa na biso ezali fete. Kimbangisme oye, kimbangisme oye, kimbangisme oye. Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye. Sikoyo tokokabola mpe toyeba fondation oye, Bambuta oye, Bambuta oye.
Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Wana nde lakisi ezali fete. Fete bien fete te. Yango wana tolobi. Ye abotami nga na landi. Ye azalaki liboso na courage nyonso. Biso mpe courage ezalaki. Me ye nde asalaki mingi. Biso mpe baleki na ye avant tolia ye fo alamba. Makambo nyonso toyebisa papa te, toyebisa mama te, nyonso ye. Musala na ye monani, banda kokola na biso, sala oyo azaki kosala, azaki kotika biso te. Totali pe na lingomba asali mingi. Esengo ezalaki, ezala butu, ezala moi, iya kolala te. Pona nini tolobi susu butu. So totali ye. Tobi papa prêtre to yebi ye, mama oya boti ye. Na mama moko me malgré ye wana kufa. Baza kovande pa mama muilu. Misala pe baza ko sala butu na moi. Tolobi bon parce que ba beko eza kozala. Ba beko wana mama muilu fo yamba bato bahuta na Mbanza-Ngungu na Bandibu. Bato bahuta boko ya Brazzaville. Nzinga pe bakoya. Bato wana bakoya na butu. Bakosambela. Soki basilisi pe butu wana bazongi kaka na tongo pe bakomi na bamboka na bango. Okoye bateke bauti wapi. Pona likambo kaka oya lingomba. Tenge Zambia kanisila bisu po ete pasi esila. Mutu mwindu Valerie monana. Ne koya ya tata kimbao. Ba papa pe kaka nzela semoko. Biso bana pe tuzo kolanda kaka nzela moko. Ye mbuta tiki biso. Kasi mpasi oyo. Ezale ya lingomba, ezale ya mokili. Tuzaki kobunda etumba ensemble. Yempe ake kuna kolala pongi te. Parce que bango nyonso bazali kuna. Ba papa mpe baza kuna, ba mama baza kuna, ba koko baza kuna. Azala molobe na biso. Surtout le kambo este tuzo kolelango mingi. Bango mpe bazali batu. Tenge bazo kufa wana. Esalaka biso pasi. Soki pe totali mokili mobimba. Pasi ezali. Bitumba ezo sila te. Koyokana eza kosila te. Yango tosengaka ntango nyonso. Baba mfuma longo soki apesaki biso libondela le 6 avril. Bango bamonaki. Makambo nini koya liboso. Biso tozotonga na pasi. Tozotala ba maladi oyo epanzani. Frontière ekangami. Bato pona nkamba ekomi na difficulté. Maladi wana soki esili. Kimia ekozala. Wana nde misala ekotambola. Bongo bie bango te. Yango tozosengaka ntango nyonso mabondeli ezanga te. Tozala makasi mpona kobondela. Mbuta ye akolala pongi te. Oyo nyonso atiki ya pasi. Bisengo ezali te. Ifo alobela biso. Nzambe akitsela biso kimia. Tosilisi na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Tobongisa maboko totonda maloba ya Yawe okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Okombo ya tata mwana tata molimo santo.
tusamba munazola kwangesiye mwane mwanda velela tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela matwa mwini mumeto meso imatwa widi tangu ifoeni bukienda votu kwete nitu ngindu za zingi kansi kadi tumwini nkabano imonekene muna betu mana mavovange mfumu Yesu muna ntulile nthambi peno pelutula nthambi zeno njila ingele muna mfumu Yesu njila ya bantu babo lufwa injila ya moyo mu salesalo wokufuidiko kule mwana nzambiko oyani utusisidi uzitambalu kwa beno manaka muini manaka vengi dilombolo kwa ngenzambi sikidi senza puilu zusakidi mbelo luzusakidi maonzo meka mampasi kwa betu wabeno kaluidiko katuniki laenda tunatendi tu kuna ndiamo kalebe tu kintwaro ngiantukule mfokololo ensamo za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwanza miwa seditu ye untwadi mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela amen oba kangi misute moningana ninga nina makolo merci. aona kati furu to aona kati na mtoto pekile umorana ya kedika andikele mama mwinu mutino mama mwinu wandaka na kuyamba na nzola nyandi pe mutinu ina gaga malembe mtutu nandike na kuiza samsia usabara kifulu na kisika kemza salama nyonso ine kemza kuluta awa tekila mtutu nandi kuza kita na kati na inzo na yandi ya mbula na mbula ina nikeko na kuvuna na tangu yai yauna na tangu yai yauna na tangu yai beto betina kumtatamana kawa kumzidisa mambo yote kila kuluta awa na kati na Yerusalemu awa mpena swala na beto betina kuona ke beto
tokelela bambuta mutindo mutindu pe bandenza mutindo mutindu baene mekatuka bifulu na bifulu omu nyonso nekuza katamu na kukunda na kupesa na kusikitisa mama pe na kupesa ili apololo kuna bitena kumona mzitu wa mama yao na kila uza ukita malembe na twala ya ili tala bafololo na uza unduka alokola mvula kati nyonso na kile sama uza upesa mama ni mzitu pe kembo na kilumu nani ya ntuka ile bitena uza kumona jaka ili ana zula mtoto kembe pe ni mzitu kibeti kuwana kana na yani kama mingi pe mzitu ya mama ageuza ukuma na kifumi ya banuza kukoisa na tangu yayo bamama batata ni kuikizi beto kuwana na piadi ve okonzo beto kuwana na kieze ta papa meti batiege feti nani ya ntuka feti ya ntuka beto feti monisa yao ve jinja waja bati ya jedi ka mama ina ntuka ali wataka mama ya bana ya una munena noka lokola mpula ve mzitu wa mama ya una menatwa na bativea pensama nini ve batauza kukikisa yao katitauka kikikisa yao tata vemelomba misadu sito misambulu kikwenya kaka na mama tama kuonika ki yake kilumu ya mama nikile masini muda bageni ngeza kwa ya tangu ya merci mingi mama mado piti ndio siku kwa novela manekati ndio na kisasa na babulisi mtoto ya mama na biso pe kwa mkono mwana kimantete kwa yana mwana centre kwa mwana centre na msoma kisasa kwa kama hawa na mkamba ya solo biso no tuto za la delegation na kwa mwana tindele nini mobembo kwa mwana kisasa kwa kama hawa na kamba esamati kasina ngonga oyo tozalika loba hawa mtoto ya mama ekie ni mama ti kwa yango na temple poko koma na bisika ya etemelo na yo ya suka tomoni ete nzoto mama ememami na basurveillante bango bakomisi nzoto pamba te mama yende azalaki molopeli na biso mama azalaki koteya biso tozala bana na bolingo libeko mpe misala mpe nasalaki misala ya mama mwili antuka akobaki mercredi nyonso azalaki na biso na centre ya bamama mpona kopesa biso toli manso ndenge mama akozalelaka mama akozalaka na boyambi mama akozalaka na kimia mama akopesaka kimia bisika nyonso mama nde akosalaka misala mpe mama azali kesonga liloba na ndenge elongobami mercredi apesaki yango kombo ya mercredi solution ye nde azalaki kozala na biso te mama mercredi nyonso kovanda na ndako te mata centre pamba te oyo nyonso yo kosenga na mokolo na mercredi solution akozwa yango apesaki kombo ya mercredi solution biso banso tokomaki na terme wana ya koloba mercredi solution pote mama ayebelaki yango kuna apeselaki biso yango na mosala na ye asalaki ozali kokoka kosala ye wana lelo azimbano pamba te alongi mama azali lokola soda akufi na monduki na maboko pamba te dimanche na ye ya suka asambelaki na ntili mpo kuna na ntili ateyaki alobaki oyo akolaki koloba mboka ezalaki matei na ye ya suka azalaki kopesa biso mpe rendez-vous apesaki na mercredi te mercredi le 30 bamama tokozala na ntintani monene na bana ya suki na batata apartir na si awa na centre d'accueil ya solo le 30 juin tofote yango eleki le premier mama ye wana akei ya solo ezali na biso te esengo mingi pamba te mama ata toza na ye lisusu na nzoto te kasi na molimo azali na biso
Molimo Santo. Programme na biso ebandi. Tosengi nzembo ya bato banso. Sima ya nzembo ya bato banso, ye moko papa, Tata Molimo Santo nda kubondela. Sima nde tokoti na programme. Protocole. Na kombo Tata Mwana Tata Molimo Santo. Programme na biso ebandi. Tosengi nzembo ya bato banso. Soki nzembo ya bato banso esili, ye moko papa Tata Molimo Santo, papa okofungula nzira na libondeli. Silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tera mese salu kyangunza nzambi silwa nza 2 3 silwa nzambi ukansila muki mwana kyame tera mese salu kyangunza nzambi silwa nzambi ukansila muki mwana kyame teamese salu kyame
yangu nzambi tusadila saluti ya nzambi mukeleka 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 tusadila saluti ya nzambi mukeleka nzambi mbangi twavuluka tusadila saluti ya nzambi mukeleka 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 tusadila saluti ya nzambi mukeleka nzambi mbangi twavuluka. Tusamba tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela tangu ifoini fukasikitangwa mtoto tatuka mtoto mpeto vutukanga mambuta mameni votu fokole tutuli buluriani zentawena wiziri kukla beno karibinu mutatu mchantoto tina javitato sikafuruka tina situyan sika program bande langia chikulu ya mfokololo tuturi ya moko mabeno mkumwase mwane mwanda vele. Amen. Anaona diate la mwanandimba kine kia lofua mono kimoni uonga wambi kalinge wine yame Kristu nge untino ankembo onge yu mwana nzingi wa mwana tata una wasunda nsongo miafua waziula kitinu kezulu kwa miku ikizimia wonto untoto kwaku muntoto mpe uvutuka wa uvuli yangi di nzambi ampungu di mobuki na moyo mbunzi etu anzulwa omuzingu kia kitu sisi la nitu andi omuntoto muntoto mono ilufulu kuyo moyo kavuva mfumu ono kuikilanga omumono okufuwa nkutu kafua omoyo kakakekala kontu na mpewe ne moyo kuikilanga mona mono kefuwa nkutu kuyo kwele mvu onzambi tinu ndietu yonkuma nsadi sianzaki mona mpasi kontu na kefuilanga wana linkenda use yuuna kefuilanga uyavi anabekumvumi nanga nkenda kadi uyandi zeyi mpangwe tosunga mene uvotu ntoto keno telama mioyoko no kuikilanga mona nzambi omomono pelu kuikila kuna nzwa same kalo yingi inako kalavoke waunga inu samonini wo kuenda kuno kubikile fulu emfumu ngewe kalo kietu mbandu una kiakede timionguko una kwa semene ntoto yenzako ngeye onzambi ya mumvu ya mvu kade zunda ya mvu okuwina nze ezonu livyokele nze ngingila fuku olumbu ya mvu myetu ilusambu dilwa mvu ovumuna ngolu selunana lwa mvu efuka dia use mfutu yempasi kekolu kudivyonkele oyetu tuvepukele utuzaye sembadi katubadi kalumbu yetu tokibaki na ntima ngangu okembelo nzambi osandi mfumoto Yesu Kristo ona winevo muna nkenda zandi za yingi watu utulula muna vuvukia moyo muna lufuluku lwa Yesu Kristo muna mafua muna vwa dilembe wula kana yosanfuka yovempuka dinu lundi lwe mune zulu oyenu lulingu longa muna nkuma nzambi muna lukuikulu muna lufuluku lwa kubama muna sengo muna ntangwa mbaninu wau kiafula Kristo muna mafua intomoni muna wana balele wau vo muna muntu imoyizela fua vomo muntu mpe imoyizela lufuluku lwa mafua wau vo muna Adamu awonsu no befuilanga yuna muna Kristo awonsu no bavanu na mioyo konso muntu muna kiandi tete intomoni Kristo ibosuwana Kristo muna ngizandi okala mbwene ombaninu vava kavayekula kitinu kwa nzambi wase vava kwa tumbola ukulutu wa onso yewisa ya onso yenkuma yalaka yavakana vindikisa atato a onso kuna tia malumande ontato sunku na tumbulwa ifua venkwa kala vovavo amafua nkemfula befuilwe nkampila tobe kuizile uzo wa kwaku kina ukuna kekivana moyoko nanga fua kifua kina pe ukuna kukuna to kina kikalako lunginga lompoenia kaka avo masa vo makia kaka tanso nzambi
ovana lo eto konso kina kazolele konso pile mbongo yekiandi to iluina pe mona lufulukulo mafua kikuninwa mona uolezwa kikuninwa mona ulembi wola kikuninwa mona lutumbuku kifudilwa mona wete kikuninwa mona to kia mona lutovuku kifudilwa mona nkuma kikuninwa mona to kia wuntu kifula se to kia mwanda ngwidi pendinga yivuvavo soneka mansambo amafua mana mafuilanga muna nkumbwa mfumu tukwa muwau elo imwanda wao bavunda muna salo yao okala vokadi omavango mao melanda yao diano vo vasidi evundu kwa nkangwa nzambe okala mbwini ndonga ya yingi ilembe tanga kana kwa mutu yatuka muna zula ya wonso ya makanda yensi yendinga itelemene vana ndoza kunda yo vana ndoza mwana meme ivuete mvuato mya mpembe yendala muna moko mao bakazi muna ndinga ngolo okuvo luvuluzo kwa nzambe eto oyovuende vakunda yoko kwa mwana meme iyao yana batuka muna mpasi za yingi basukule mpemvuato myao yopembe samyo muna menga mwana meme idiano benavana ndoza kunda kya nzambi bekonsajilanga yofuku yomwini munanzo ande avauka ndio navuende vana kunda ukubayala ngesele saba kyani kebe mona dia kanzalako yovo mona dia kavuinya yovo kosombanga mumwini ngato kosombanga zya kaka kadi omwana meme unavana kate kwa kunda okubavungula yokubafila kuna ntoza maza mamoyo onzambe okungu na mansanga mao mawonsono muna meso mao lukulu muna
komona ete mama mpakiat akei kozala molobeli motei monene ndenge asalaki yango uta azalaki na bomoi pamba te papa Simalongo alobeli biso yango mpenza ete maye bazalaki na yango bakokende epai ya papa te epai ya mama te kasi bazalaki trop sur na yaya ya liboso oyo akomaki bongo mpenza conseiller ya yango na bomoi na bango yango tozali komona ete lelo yo mama mpakiat akei kozala molobeli ya bana na ye to bana na ye yamba to bana bongo na mboka papa Simalongo alobeli yango ezala bongo mpona bandeko na biso bazali komona yango ya este mama mpakiat akei kozala molobeli abongoli bongo nzoto na ye akei oyo azalaki na yango ya kilo azoyo lelo oyo mpe tozali komona akitili esika na ye po akoma pepele oyo akozala lisusu na konsorti ya kosenga epai ya tata po itetonga bongo kozwa kilia na mokili ezali elunga na kombo ezali bongo ya mama kosa tifana oyo azali bongo mwana ya yembo ya papa tiamongana mpe mama tiwakitilwa na mokolo malego ye oyo azali bongo kotala biso na mbongo mosusu azali na biso lelo na bongo etekaki ya bongo likaka liboso kana una diatela muna ndimba kini kya lufua monu kimoni wunga wambi karinge wine yame Kristo nge untino nkembo ngeyo mwana nzingi wa mwana tata unaosunda nsongo myafua waziula kitino kezulu kwa minku wikizimya wonso untoto kwako muntoto mpe uvutuka wa uvuli yangi dikiri nzambe ampunguli ili mbokele moyo ambunze tuanzulwa omuzingu kya kitu sisela nitu ande omuntoto mtoto muntoto mtoto mpolo muntoto mpolo mbundukutu mumbundukutu yosise la moyo ande kwa nzambi wamvangyani mumvuluzi kuna ziku yevuvu kya ludi kya lufulu kwa zingu kya mvu ya mvu muna Yesu Kristu wa mfumu eto ona wafua ya ufuluka wena kuna koko kwa lunene kwa nzambi tusamba o nzambi wase utufina mawau yokutusiki na yokutufyaulisa utuvana zayu wao na wazola kwa kumona mwana kutwa zayilavo olufo yomoyo yomama wao ngato mena mekwiza kemelendi kutuvambula yonge yeko ovutokala yomfumu ya kuele mvu wao tusisa muna lulungu sukulu wako omoyo uvana oyu katudi katula lukatu kusuyo wongo omo yetu utuvana unkabu yevuvu ekitulenda zizi la umazito metu melumbuke lumbu yavana mbanono oyetu mpetulu waka kuna moyo wa mvu ya mvu muna Yesu Kristu wa mfumu eto onzambi aluvuvamu ona watombola munafua omvungu lya nene amameme muna menga mekangu lya mvu ya mvu wa mfumu wetu Yesu nunkuikila muna mambo mane maoso mambote nwavanga luzolo lwande yokutusiwo waluyangalalu muna meso mande muna diambu lya Yesu Kristu kuna kwa nzambi nkembo amvu ya mvu ensambu za mfumu wetu Yesu Kristu zakala kwa yetu aonso. Amen. Wana tozali bongo komona papa mokonzi abule pe mokonzi alingomba akozali bongo kobwaka fololo na ye oyo ekozalaka bongo nsima nyonso nde tomoni pe tata gouverneur ya Congo centrale monsieur Atuma Tobwana abwaki aye pe fololo tozali komona pe delegation nyonso bazali bongo kopesa bango fololo
nyonso wana tozali komona papa Fumbanza ilongona papa Diangenda Joseph bango wana mpe bakiti mpona kobuka ya bango fololo oyo ezali bongo mokolo mwa lelo mamama kwata bisuza tomoni papa tutuibisaka oyo elongona mama mpona bango wana bakiti mpona kopesa ya bango fololo oyo ezali bongo ya orejoa elongona mama kwata bisuza tomoni ya mama Reverende Lumini Diokimbangu Sidoni azali bongo kopesa ya ye fololo na oyo ezali bongo molongani oyewa yambo oyo ezali bongo mama nkwaki ya bisoza ki ene ya libota yango tomoni mpe mama nana elongo na mama Reverende Angela Kiese bango wana bazali kopesa fololo ya orejo na mokolo mwa lelo oyo tomoni ezali ya kojoka na na mwana na moto kokomisa mosala na suka elonga ya mama nkwaked yango nde emonani na mokolo mwa lelo uta abandaki mosala na ye mokolo mwa lelo azongi pene ya batata wapi epai ya kozwa elonga na ye pela moko ndenge bamama yaoki yango yango tozali komona bana bakuku ezali bongo kopesa fololo oyo ezali bongo ya orufa na mama kwakati na mokolo mwa lelo oyo ezali bongo fololo ya esengo te kasi troisième fête oyo ekozalaka bongo ya kokoso na mitema ya bato pamba te disparition physique ekopesaka kaka mwa pasi na motema epai ya nzambe ezali bongo elonga na mokolo mwa lelo na lamentation ya mlembo kitoko oyo ya bandeko na biso babeti mpuri bazali bongo mpenza koteka mama mwindu mama mwindu ali kolanda mwana na ye oyo azalaki penepene ye lokola protocole ya koyamba bapa ya banso bakoyaka na Yelusalemi ya sika mama nkwaki adika azalaki koyamba bango kosunga mama na mosala monene oyo ye andimaki na mosala monene oyo ye andimaki uta le 5 avril 1921 na papa simokibango ete nsima mosala yango ngai na kopesa ye maboko mpe mama nkwaki akokaki na mosala yango kila mokolo mwa lelo tukobango tozali banzemeleke na komona ete alemaki te kosala kikuku na ye oyo azalaki bongo kolesa bapaya ya ndenge na ndenge bazalaki kouta bipai biso ozala na mosolo tozala na mosolo te ezalaki kaka ete bazalaki koleka na kikuku ya mama nkwaki ya bisuzana mpona kolia ezala mwana moke mosala na ye azonaki yango mpona suka oyo motu nyonso azalaki mpenza moneneke na likambo yango na mosala kitoko ete mama na biso azemaki ndakisa na ye kimona suka ete tozali komona na mokolo na lelo nakamatato kitoko eye tozali bongo kolanda lingomba mokinda wapi epai tozali bongo kokabola mama na dokisi ekola dokesesio na monoko kolo na emazali kosango toyokana ntango ekoki ya bamason basala
Miziki Robeta, biso nyonso to nimbuta défilé kuna na plein kuna. Yo gani Bola sapenda ke to lingia le défilé bolo ngabatu basami sala. Allez Faki. Bola no robima, moto no sala défilé. Moto no sala défilé. Mama,
Gracias.